mukolo moko epai ya Nzambe eza 1000 ans. Alléluia. Amen. Nzambe asalelaka bachiffre wana de 1 à 10, de 1 à 24, akoki kobakisa 0, to 2 0, to 3 0, ça dépend ya Nzambe, ça dépend ya contexte. Tango Seigneur apesi nga alobi ke 9 mois ya libumu ya zemi ya mama ezali 7 plus 2, nga natuni Seigneur 7 plus 2 elakisi nini? Nzambe alobi na ngai na 7 Nzambe asalaki mikolo mokili pendant 6 jours. 7e jour, Nzambe apemaki. Nga alobi Seigneur ebongo mibale. Seigneur alobi na nga mibale. Eza na signification na yango. Na yebi Seigneur nga abi. Maloba na yo ekokisamaka na parole na Bible. Yo confirme ngai ke na Bible makambo oyo ozoyebisa ngai eza makanisi na ngai te. Alléluia. Amen. Seigneur aye kopesa ngai azongisi nga na Genèse. Bandeko avant Yesu azonga ayebisaki bayekoli alobi naza na makambo ebele ya koyebisa bino kasi molimo nano akiti te boko comprendre yango te. Makambo nyonso eza na kati ya Bible. Science ezosala ezokokisa oyo Nzambe asali. Bamédecin baminganga basala étude bazwi mwasi na mobali babandi koyekola mukolo ya liboso awa mwana azali te tozokota na mateya oyo ezali profond. Alléluia. Amen. Basali mukolo ya liboso papa asanganaka na mama batali après une semaine ya zemi ndenge nini makambo esalamaka na libumu ya mwasi. Après 1 mois esalamaka ndenge nini na 2 mois na 3 mois na 4 mois 5 mois 6 mois 7 mois 9 mois. Makambo wana eza na internet bamédecin bazali awa do banindele basala étude bayebi na 1 semaine libumu ya mwasi zemi kuna ezalaka ndenge nini. Alléluia. Tango Seigneur alobi na ngai 9 mois ezali ba 7 jours oyo Nzambe asalaki mokili nazwi ba makambo na internet na bandi kotala zemi ya 1 semaine, zemi ya 1 mois, zemi ya 2 mois, zemi ya 3 mois, 4 mois, 5, 6, 7, 8, 9. Bandeko nalelaki nazwi Genèse premier jour oyo Nzambe asalaki, deuxième, troisième, quatrième, cinquième, sixième, septième jour na comparé na développement ya mwana na libumu naye koloba ke Nzambe aza Nzambe. Alléluia. Amen. naye kosala nasalaki yango nazopesa illustration. Premier jour ya mokolo ya kokela na premier jour tango Nzambe asali mokili Nzambe alobaki na Genèse 1:3 la lumière soit. Dieu sépara la lumière d'avec les ténèbres. Et lorsque eza kuna mokili ezalaki na molili Nzambe asali alobi tika pole ezala. Tango Nzambe alobi tika pole ezala Bible elobi Nzambe akaboli moi na butu. Alléluia. Amen. nakei sikoyo na premier mois ya zemi na libumu ya mwasi balobi 4 semaines tango mwasi na mobali basangani esali liki wana epanzani eyaka kokoma na 1 mois na 2 cellules. Alléluia. Donc suka ya zemi ya 1 mois 4 semaines libumu ya mwana ya mwasi epesi 2 cellules. Cellule moko ekosala nzoto ya mwana mobimba, cellule mususu ekosala cordon ya muchopo ya mutolu oyo ekoya kosangisa mama na mwana. Or Nzambe azali pole. Alléluia. Biso batu towuti na mabele na molili. Donc tango Nzambe na 1 mois ezali eloko oyo Nzambe alobi molili na pole sali mokolo moko molili ekosangana na pole. Alléluia. Amen. Na longwe wana nakoti na 2e mois ya grossesse. Na 2e mois ya grossesse nakeli kotala na Bible balobi Nzambe asali etendu likolo mai ya likolo pe mai ya se. Balobi l'étendue sépara des eaux d'en bas et d'en haut, l'étendue ciel des mers de Dieu et
ciel étendu d'en bas. Balobi ni tango nzambe asali mai ezalaki partout. Nzambe akaboli. Abandi na mai ya likolo. Alobi mai oyo ekende likolo. Likolo toyebi ke ezali séjour ya nzambe, ezali demeure ya nzambe. Na deuxième mois ya mwana tango azosalama ebandaka na mutu. Toyebi eke Bible ezali koloba Yesu azali nini mutu ya église. Alléluia. Amen. Na deuxième mois ya libumu ya mama mutu nde parti nde ebandaka na mutu. Ndenge na deuxième jour ya création nzambe abandaki nanu kobongisa likolo avant ya kobongisa se. Ndenge tolobi Jésus azali mutu ya église biso tozali banzoto. Troisième jour nzambe alobi Bible lobi Dieu forma la terre, le sec, les plantes, les arbres et l'air sémence. Na troisième mois ya zemi ya mama balobi nzoto ya kote oyo nde ezali kosalama. Tango nzoto ezosalama bato bengango embryon. Babandi koloba mwa baparti ezosalama. Baparti oyo ke mwana lobi akozala mutu. Oyo ekopesa mwasi, oyo akozala mwasi to mobali na troisième mois. Or, na troisième jour, oyo nzambe akeli mokili. Nzambe Bible lobi ke banzete tango nzambe asali banzete alobi il faut ezala na semence na yango. Donc na troisième mois ya libumu ya mwasi déjà baparti oyo ekosala ke oyo azali mwasi oyo azali mobali ebandi kosalama. Alléluia. Ebandi déjà kopesa forme na yango. Tokoti na quatrième jour. Na quatrième jour oyo nzambe asalaki mokili balobi nzambe asalaki baluminaire baétoile sans amoi. Na quatrième jour, na quatrième mois, ya zemi ya mama, kuna bapesi importance na misu. Alléluia. Amen. Boyebi Yesu alobaki ete misu ezali mwinda ya nzoto. Alléluia. Na quatrième jour, nzambe asali ba mwinda, asali moi. Balobi po marqué batan, po éclairer mokili. Donc soki ozali na misu, misu ezali ko éclairer nzoto na yo. Alléluia. Amen. Dans la corrélation. Donc, na cinquième jour. Cinquième jour, balobi, les eaux et la terre produisent des espèces, des races, des animaux, les poissons. Na cinquième jour, il y a création. Nous avons batalaki banyama, bandeke, banyama ya mai, banyama ya bokili. Na zemi, cinquième mois ya mwasi, balobi bébé wana. Akomi na posa ete nzoto na ye po développer se développer il faut mama alia biloko oyo ewutaka na banyama miliki maki po ete nzoto ya mwana ezwa oyo babengi fer. Tokoti na sixième jour. Sixième jour nzambe akelaki mobali akeli mwasi. Ndenge tolobi ke nzambe atangaka mokolo moko lokola 1000 ans. Souvent, tout le monde a fait des mokolo moko maintenant. Apparemment, il y a 2 de temps. Parce que quand on a battu mobali, ça est zalaki. Aye na banyama, mobali a perdu banyama bakombo, donc a perdu moi ça zalaki. Moi ça il faut intervenir après. Donc un jour, on a le bibi, et pour prendre ensemble, à côté de moi, il y a 1000 ans. Alléluia. Amen. Ça va zalaki mobali na 6e jour. Mobali a sali a tamboli a perdu banyama nyonso bakombo, nous avons allé pour ça la moitié. Tout est achevé le 6e jour. Na libumu ya moi si 6e mois. Balobi moi naza déjà formé presque. Moi naza formé. Ba partie nyonso ya mwana esalami. Esengeli mwana botama 7e jour. Alléluia. Amen. 7e jour. Ezali bopemi ya Nzambe. Toyebete kobota ezali mbuma ya mutu oyo asali epesaka esengo. Mokolo ya saba 7e jour ezali mokolo oyo Nzambe atikelaki mutu ete asepela na biloko oyo Nzambe apesaki ye. Alléluia. Alia mbuma ya misala na ye mokolo ya 6 jours afanda akumisa Nzambe. Donc na pensée ya Nzambe moto akokaki kobotama na 7e jour yango wana tomonaka bana ya machombe. Alléluia. Amen. Mwana machombe abotami aza bien. Awa soki balobi na yote ke mwana abotamaki na 7e jour okoyeba. Mais mwana oyo abotami na ba défaut, obe mwana ya SS eyeba
monaka non parce que na 7e jour esengelaki moto abota ezala wana esuka toye kobakisa 2 8e jour 8e jour bandeko Seigneur alobi nanga 8e jour nzambe ntango asalaki mokili aclotire makambo esengelaki esila kaka na 7e esengelaki moto atosa nzambe esengelaki moto alia mbuma te parce que eloko na eloko ezalaki na mokolo na yango moi eza na mokolo na yango sanza aza na mokolo na yango butu to mutu na mutu aza na mokolo na ye ntango bato basumuki baye kokotisa nini liwa alleluya amen liwa ye kokota liwa mpe alobi nga na ye lokola liwa yaki mikolo eza deja clôturé 7 ifo nzambe apesa liwa mokolo alleluya amen 8e mois ya grossesse natunaki bamédecin na bamama oyo babota balobi na 8e mois mwana botamaka azalaka te alleluya parce que 8e mois eza mokolo ya liwa liwa ele ya bokotisi liwa alobi sava bomo ezalaki na kati ya motu aye alobi mopo apusana kuna akoti na mopo alobi na yo bomo nanga mpe tovandi mokolo bomo yokosangana na peti yo moto abeli mipo akufi alleluya liwa eye ekoti na motema vi pusana kuna nga mpe nafandi na kati ya motema mokolo vi okosangana na nga na peti yo liwa ekoti na motema alleluya liwa ekoti na 8e mois 8e mois ya grossesse yango wana bamédecin bamama babotaka balobi na 8 mois mwana azalaka te ndenge nini bandeko mwana oyo na 7e mois abotami azotambola alleluya me na 8e mois mwana kaka wana akoki kobotama malamu te akufi 8e mois kaka soki tokei na koya ya Yesu makambo oyo Jésus asalaki yango tolobi ntango Yesu aye na mokili Yesu azalaki koloba chaque fois ke ntan na bino ezali ntan na ngai nalekoki te Yesu bakangi Yesu mokolo ya mitano 5e jour 5e jour ezali jour oyo basalaki banyama Bible ebengi bato oyo bazali na nzambe te ebengi bango banyama alleluya Yesu abengami nani mwana na mpate alleluya amen c'est pourquoi lokola banyama lokola masumu esengelaki bakanga Yesu le 5e jour parce que azalaki nyama parce que mwana aliaka posa ya nyama na 5e mois bakangi Yesu 5e jour Yesu aye kokufa 6e jour parce que akufeli yo akufeli nga alleluya amen Yesu akufi na 6e jour alobi tout est accompli bakundi Yesu 7e jour ezali mokolo ya kopema Yesu ayebisaki bayuda alobi ntango azobikisa mutu mokolo ya kopema alobi azobikisa bato na 7e jour oyebi te eza kopema Yesu ayebisi bango soki mwana na yo ya mpate ya mwasi akwei na libulu mokolo ya kopema kokokita te mpo okende kobimisa ye alleluya Yesu azalaki koloba yango mpo na ye na bato c'est-à-dire mutu oyo akufaki na samedi Satana azwaki ye esengelaki Yesu atika kopema yenga parce que ezalaki mokolo na ye ya kopema me akende kosala mosala na 7e jour na se ya mabele alleluya bibelebi ntango Yesu akufaki mabele eninganaki mabele ntango eningani bato oyo bakufaki basalaki nini basekwaki pourquoi parce que Jésus abandi koneutraliser puissance ya liwa azokota na 7e jour ntango Yesu na 7e jour akei kosala mosala na séjour de mort yango 7e jour echangea makambo Jésus aye kobima 8e jour 8e jour tolobi ezalaki mokolo ya liwa alleluya bamama bakendaki na nkunda ezalaki teke hasard c'était une inspiration parce que liwa ekotaki na nzela ya mwasi liwa ekoti na 8e jour il faut basi bakende na ntongo bakokaki kokende leko bato balamuki te alleluya basi ezalaki premier jour ezalaki mokolo ya kopema te bango balamuki très tôt
bayebi ke kuna libanga ezali soki azalaki na bonzoto bakolobake tozela bato balamuki bongo tokoyebisa mibali balongolela biso libanga po twangome. Mais parce que likambo wana ezalaki Yesu na mwasi. Alléluia. Ezalaki batata te. Ezalaki likambo ya mama oyo amemaka zemi. Yango bamama babimaki na 5h. Amen. Bamama babimi na 5h. Bakende kozwa vi oyo Yesu akendaki kobotola po Yesu azongisa. Alléluia. Yango wana Yesu asekwi na ye banda kala. Mutu aliboso ya akutani na ye nani? Marie. Banda bakutanaki soki na 6h. Yesu azosala défilé de mode te po abimela bayekoli. Yesu avandi. Na ntango ya bayuda balobi mokolo ya sika ezalaka partir ya pokwa. Yesu akokaki kobima na ye na ba 11h. Mais balobi na butu ntango baporte ekangami Jésus aye kobima na bayekoli. Tozokota 9e jour, 9e mois ya maternité. Oyo ezali renaissance. Alléluia. Tango diable Yesu abebisi Satana na 8e jour, 9e jour, 9e mois, mwasi akoki kobota esengo ekoti na kati ya famille. C'est la résurrection. Alléluia. Amen. Tala oyo ezali 9e mois ya grossesse ezali hasard te. Ezali esengo ya pamba te 9 mois oyo ya grossesse. Parce que 1 mois mwana tobuta na mabele azozwa baelema ya mabele, azozwa ya kasa, azozwa ya ngombe, azozwa ki mwana kozala formé. Alors na bonzambe ndenge tolobi mokili esalamaki diable abakisamaki 8e jour, c'est-à-dire mokolo ya Satana. Bandeko na ntongo kaka ntango nazoya nde Seigneur apesi nga révélation mosusu. Boyebi banda mokili esalama ti lelo toza na 7000 ans, c'est-à-dire nini? Banda Adam et Ève, banda kotanga mokili na ti na 2000, l'an 2000, tokokisaki 6000 ans oyo nzambe akela mokili. Kobana na 2001 ti lelo 2019, toza na 7e millénaire. Alléluia. Amen. Or, c'est-à-dire tozali na 7e jour ya nzambe oyo esengeli nzambe aya kozwa parce que ezali mokolo na ye ya kopema azwa mokili. Donc ndenge tozali ko se préparer na enlèvement. Nga nazalaki kotuna nzambe nga di Seigneur basi boye enlèvement okenanu oyenanu kozonga pourquoi kosilisa kaka makambo mbala moko te. Tala révélation ntango Yesu azomema église na enlèvement 8e jour ya Lucifer akotikala kosala ngo na mokili. Alléluia. Yango wana ntango enlèvement Yesu azwi église ebotami bakei na paradis lila Satana korenye na mokili oyo. Alléluia. Nanu arenye te oyo tozomona kaka mokila na ye. Satana korenye na 8e jour na ye. 1000 ans epesameli eza na Apocalypse. Banabi 1000 ans Yesu azosepela na baoyo ya ye. 1000 ans Lucifer azorenye na mokili. C'est pourquoi baye bakorate enlèvement. Soki na 7e jour ondeko oza enlevé te yebaki règne ya diable. D'abord nanu ndenge arenyaka moke tozonyokwama ebongo l'air Saint-Esprit akozala te, ebongo l'air je te chasse ekozala te. Alléluia. Ekozala ndenge nini mpo balobi ntango wana règne ya diable 8e jour ata oluki liwani bwa ekoya te. C'est le diable. Voilà nzambe ya baprincipe. Donc à part zemi na kati ya mokili 8e jour epesameli diable. Alors ntango 1000 ans ekoleka nde Yesu akoya kokita nde siko nzambe akosala mokili ya sika 9e jour ya nzambe mokili ya sika nde moto yango Yesu alobaki ete kati na ngai soki obotami moto ya sika te, soki obotami mbala ya mibale te pardon osengelami te na Yesu. Nikodème atunaki Jésus ndenge nini moto asi abotami akoki kozonga lisusu na libuma mama. Pourquoi? Parce que wana tokomona yango na ntango tokomona pasi mibale ntango moto abotami kati na Ève abotami corps âme esprit na ye ezali prisonnier. Yango baexercice nyonso oyo Yesu azosala bakangi Yesu akei na mpunda asimbi fongola ya bomoi. Yo oyo yambi Yesu lokola mokonzi mobikisi na yo soki oyambi Yesu akei kofongola esprit na yo esekwi. Alléluia. Sans Jésus moto azali moto na kufa. Wana ezalaki parti oyo ya libumu
ndenge nini mwana asalamaka mpona nini 9 mois eloko nini esalaki nzambe asala 9 mois topesi yango mpo ete mokili ayoka ete nzambe asalaka eloko na hasard te. Alléluia. Deuxième